Oui, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous recevez. Na kati ya chaîne na biso Bayoka News Télévision, Bayoka News Télévision, la chaîne oyo ezalaka toujours sur terrain, oyo efournissaka bino toujours ba réalité ya Kinshasa, en particulier na ya RDC en général, lelo kaka ezalaka na compte kaka ya ba descente ya biso sur les télé-réalités, lelo toza na commune particulièrement précisément ya Selembao oyo tobetaka masolo sur direction oyo eza oyo eza oyo tozali oyo eza direction principale ya oyo ememi prison oyo eza jusqu'à na nsima yanga esika bomona déjà mur ya jaune wana eza prison na biso, prison centrale ya Makala na kati ya Kinshasa, déjà particulièrement na précisément na kati ya Selembao. Tobeta vraiment bamasolo sur ce qui concerne particulièrement prince oyo avenue oyo eza principal, oyo ememaka vraiment batuyau mpena ya badéchets to mpe ya baniens oyo ewutaka na prison. Donc baniens oyo ya baprisonnier nde elekaka na nzela oyo na avenue oyo eza principal, oyo abengi avenue Nosa. Oyo lelo bino mo bomona état oyo ekomi lelo ya délabrement. Donc déjà bomona vraiment na gauche yanga, juste mabele, je pense l'ingénieur babo akozwa yango, tuyau yango tuyau oyo ezoconduire ntina niveau ya mai ya se, esika tokóma na bino, esika vraiment ese renversa. Mais bah, pendant un certain moment bayo remarquer bahabitants na biso ya Selembao, bayo remarquer que non, tuyau epanzana, tuyau epanzana ti lelo bapesa kaka suite te. Donc déchet nyonso ekóma ekopanzana awa. Soki mbula ebeti, nyonso ekotala na bandako. Déjà mbula ya te, ezobimelaka bango, baotambola likolo nango. Sikoyo lelo toza atteindre bientôt période ya saison de pluie, baosuka ndenge. Je pense que bazolela, babeti lokole par rapport ya solution oyo bokozwela bango sur ce qui concerne tuyau ya conduit ya badéchets ya toilette ya prison centrale ya Makala. Donc bino mo bomona déjà tuyau yango ya olobi eza te ya komodifier te. Tokende kaka, tozobetaka kaka masolo sur ce qui concerne avenue principale oyo ememi à la prison centrale oyo ebebi, avenue Nosa oyo ebebi. Donc bomeka d'abord kotala soki moyen ezali kobongisa, parce que niveau ya salubrité oyo, je pense que eza mpona kopesa bandeko maladi. Lelo batyphoïde ekomi. Mais mondial. Donc toza avancé endroit yango esika oyo tobeti lisolo yango ezalaki ouvert. Lelo bakanga yango boye parce que ezalaki tuyau oyo ememi ba déchet ya batoilette ya prison Makala. Donc awa nde bazali s'échapper, nde bomoni ke non, basali nini, bafinika yango boye, batya pavement ya likolo boye mpo baprisonnier bano s'échapper ah babwaka batenu na bango awa. Tokocontinue kaka, tokokoba toyaka sur l'avenue Nosa oyo tobetaka kaka se te bokoka kosala nini, kobongisa yango. Niveau ya insalubrité eza avenue principale oyo ememi présence ya centrale de Makala oyo bomona kuna en mur ya jaune. Donc tozokoba kaka, tozomeka kaka toujours kobeta bamasolo, tokozala bainterview ya kosolola mpe suna bandeko po te bokoka kocomprendre que non, awa toza vraiment na kati ya Selembao. Donc restez branchés, on est ensemble. Oui, donc tokoba kaka, tokoba kaka sur ce qui concerne insalubrité ya niveau ya avenue Nosa. Donc Nosa, bino mo bomona déjà awa eza tuyau eza euti prison ya Makala, eza tuyau ya badéchets ya batoilette euti prison ya Makala. Awa déjà toremarquer ke panzani. Donc nde tosala émission boye, tosala émission, tosupporte na solo. Donc ça ne va pas, ça ne va pas. Je me demande na bapopulation, bahabitant oyo baza na avenue oyo, baza vraiment sacrifié na mampo etali insalubrité, etali saleté euti prison Makala. Donc basaleté nyonso, badéchets nyonso eta prison Makala elekaka pa avenue oyo. Elekaka par tuyau oyo. Et au bon moment déjà, ah, dalle eza kobukana, eza kopanzana. Awa na niveau awa. Donc moyen te déjà si tosala émission, mais tosala émission, tosupporter donc moyen okanga ata zolo eza te. Parce que on est censé vous informer. Kaka nde toinforme bino tokokoba kaka na kati ya chaîne na bino bayoka news télévision oyo toprofitaka mpo tosalue yo je salue quand on t'appelle Aristote Kyokola Kyokologie. Toi déjà on t'appelle déjà, elle on l'appelle la magistrate de son métier, la victoire d'un duo, je te salue, toi t'appelles l'artiste Jiquel Koulou Koulou. Salutations à toi, je ne t'oublie pas. Donc, toujours pour Bakar, bino mon bongo déjà, ah ouais, déjà, vraiment délabré, moyen te to supporter quand on a choisi. Awa eza boye, awa eza dale oyo ndenge ya place oyo yaka papa asuka awa, dale asuka awa, akomi awa apanzani. Apanzani. Ndenge apanzanaki, banie nyonso baprisonnier, soki ezobima ekomi awa, eza canalisé te, ezopanzana, ezokota na mapanga bato. Soki ekoinside mpe mbula ebeti, mbula kozwa yango mpena akotisi na lopango kuna. Bomona place ndeko mwasi avandi, batie beton, batie bakali oyo parce que bamai wana bandeki koya ekotela bato na mapango. Donc tolelaki na bandenge nyonso, tozosenga lisungi, lisungi pene ezalaki te. Donc tomoni ekomi ata na baniveau ezanga baforce, mapango basangisi ngo quelque chose eza nango leta te, bato nde basali yango. Donc leta te nde basali mifiske na mwa mokie oyo bazalaki nango, bakanga mwa mime malgré basali solo ezobima quand même. Basolo bani eza wana, bani eza wana. Donc yango oyo. Nyonso eza population bakomi yango. Bino mwa bomoi azaki population nde atali kena moyen te Donc ndenge nde atongi kuna oyo. Ndenge ebukanaki kuna awa mpe ye ebukani, ebukani mpe awa boye nyonso banie bande Donc opanza. ekomi osopana su. Sikoyo awa nde ekontinue ekei. Donc bino mwa bomoi ya déjà ya oloba mingi eza te, tozokoba na bamaladi ekomi oyo. Donc il faut boluka solution parce que gouvernement faut etalaka bamakambo ya boye mpo bakoka kopesa bandeko oyo baza bacongolais, oyo baza mpe na droit na mboka na bango ya kovivre en paix. Je pense que babiloko ya kolandela yango gouvernement, mais soki population akomi otonga, ekomi le contraire, qui sert qui? Donc tokoba kaka toavance na kati ya avenue Nosa oyo aza avenue principale oyo euti na prison centrale ya Makala mpe ezokende kaka. Donc bomona bino moko, ya rien à dire. Donc ah, déjà toremarke bayesi biso abi ah, tio etoboka mama, ah, eza tio mpe kaka ya uti prison. Ah, mpe nie Lokola awa batikango pole, mai nyonso ya batoilette nyonso ekitaka avenue mobimba, ebebisaka Ekokotela meme bino lopango. Bato ya prison kuna, directeur ya prison kuna alandela bango. Balandela yango te mpo eza mambakala, eza vraiment mambakala, balandela yango te. Toza na bana, bana basakana awa, biloko ekweya, bana baolokota. Mais boye eza bien te, opesa biso maladi. Bourgmestre ayaka te? Bayaka kutu te, tomona mpe kutu. Ata badepute te? Badepute bayaka, bayaka batalatala lokola bamonaki bazwa na bango te moyen baya kosala yango. Eza te, banda opesaka bapromesse soki tozwi, so bovote biso toya kosala. Mais lokola mpe soki bavota bango te, soki ndenge nini moyen baya, bakenda na bango, batikela biso kaka boye bambula lokola ebanda boye. Eza tosala pasi boye. Oui, na bana lisusu maladi, lisusu batifoi. Na bana moyen eza te. Bongo solo soki Tozoyoka déjà solo, moyen te ya. Solo soki ezotindika, donc okoka ku kolia te. Bato kuta mosusu baleka komwaka bazokaka, bakangika bilongi. Yo bino bovivaka ndenge nini? Bovivaka ndenge nini? Siko tokosala nini? Bakonzi ya mboka balandela biso, basalela biso ne fiske, baencadre ne fiske clôture moso bakangeli biso awa, tokozala mwa bien po mai nyonso ya likolo ya salite ekotaka boye. Eza nie ya outi prison Makala. Niei mpenza, bozwi tio te. Tozwi tio. Te, tio wana tio omoni boye, badepute baye bafongola awa, ipare babongisa bakarniveau ndenge eblokaka, nde batika yango kaka boye. Tala nde etikala. Ok, donc je pense que papa na biso Daniel Bumba, le patron de la ville de Kinshasa, yo yo kaka quand même biso, je pense que babilo apesa solution yango. Po ah bandeko bazo ba que non, balobi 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 balembi. Mais je pense que lelo yo papa Daniel Bumba oh aye pena pona ko réduire insalubrité na niveau à Kinshasa, abesi pe azobeta pena seto azobeta pena sete coup de poing sur oyo etali insalubrité. Je pense que papa biso Daniel Bumba okokoka kozwa solution mpona bandeko na biso bapiton oyo baza na niveau ya Selembao, oyo baza na kati ya mboka na bango, oyo baza mpe na droit ya kojouir na kati ya mboka na bango en bonne et due forme santé. Lelo maladi ezali, lelo batyphoïde ezali, lelo bo remarquer que bana vraiment bazali awa oyo baza vraiment sacrifié na leur propre sort. Donc nye nyonso ezozouta prison yango nde ezokita ah, bato baleki balobi solution ezomonana te. Mais je pense que lelo papa Daniel Bumba yo moto patron ya ville ya Kinshasa okokoka kozwa solution sur bamakambo oyo etali insalubrité. Badepute baleki bino, badepute tovotaka bino, bandeko bavotaka bino mpo te bokoka kokende kodefendre bamakambo oyo. Je pense que eza te que non lelo ozwi bokonzi mpo balukela lisusu quand même population oyo ebimi so ekomi so ya niveau wana. Balobaka le pouvoir pour le peuple, par le peuple. Donc je pense que babiloko azwa solution nde bamakambo ya boye. Tokontinue kaka, tokoba na compte ya chaîne na biso Bayoka News Télévision oyo emesana toujours kopesaka bino bainformation sur baréalité ya Kinshasa en particulier et ya RDC en général. Tokoba kaka. Ici. Popo baluka boye popo yango Donc ah déjà to remarqué ta libulu ya prison et ekoti ti na kati ya lupango ya bato. Donc vous voyez un peu aye awa aye kopanza a na kati ya lupango oyo eza na bana oyo eza na problème. Sikoyo je me demande soki mbula ebeti ah to atteindre déjà saison ya mbula. Je pense que oyo ya biloko ya ko éradiquer eza ba makambo ya boye. Tozokoba kaka to avancer boye, baza ba congolais, baza pe na droit ya kovivre mieux na kati ya mboka na bango. Bino ba internautes ya biso bolandaka biso na libanda, je pense que ba makambo ya kobeta sete yango oyo. Je pense que papa Daniel Bumba oyo aza le patron de la ville de Kinshasa, ba biloko ya apesa solution oto tokuta mama azolamba ah to remarquer dalle ya prison ekotisa kati ya lupango ya bato. Donc moyen te, moyen te. Je pense que pour kopesa solution na bamakambo ya boye, mama azolamba mekoki osola nie. Siko mama de député bayaka te, bayaka bakenda balobaka eloko te. Oyo eza mpena tio ekoti mpena ti na kati ya euti prison. Merci. Député Magloire. Mwana dina terrasse adina na kati lisusu babe yango ndolo, babe yango ndolo adina wa adina wana kuna kati koni duso bino badosi yango. Totyaka matole po bana kotambola. Je pense que ça peut avancer. Tolembi, tolembi, tolembi solo. Oui, tokoba kaka na compte ya chaîne na biso bayoka news télévision toza kaka na venu nosa na kati ya cinéma particulièrement to place tobeta masolo sur ce qui concerne balabala nzela oyo eza nzela principale oyo euti banda prison centrale ya makala oyo eza délabré oyo bandeko baosouffrir na tiyo oyo euti batoilette ya prison makala bino moko bomona ndenge ekomi délabré bandeko babeti kaka sete na lokole na ndenge tomesana kokweyaka toujours sur terrain mpo na koinforme bino. Je pense que bamakambo ya boye bino badepute oyo bavotaka bino, bavotaka bino mpo bokende korepresente population, mpo bokende koloba basusi na baproblème ya population, et non mpo bokende kolalaka bapongi na kati ya plenière mpo na kozela mbongo na bino ya baprime na bambongo na bino basalaire. Je pense que papa Vital Kamerhe, babiloko ya boye eza biloko ya babetela te na badepute oyo bazo represente population. Balobaka le pouvoir par le peuple et pour le peuple. Ezala te que non le pouvoir par le peuple pour leur propre bien. Donc makambo ya niveau oyo, je pense que eza bamakambo ya beta un peu c'était sur ça, parce que population azovivre awa, azovivre na kati ya mboka na ye, aza mpe particulièrement na kati ya province oyo ezali capitale. Donc je pense que lelo ba période ya mbula oyo ezoya ekopénalize su bandeko. Ah, je pense que epanza lisusu ba nie oyo ezowuta na prison centrale ya Makala, oyo eza tiyo eza ya kopanzana, oyo bozokoka kopesa solution te. Bomeka kopesa bandeko solution mpo te bakoka kozala mpe na kimia. Okokontinue kaka kokoba na kati ya chaîne na bino Bayoka News Télévision, oyo azalaka toujours sur terrain, oyo arépondaka toujours na ba demande ya population oyo eza particulièrement na kati ya Kinshasa. On a tozotambola, tozocontinue komeka kozwa bainterview ya bandeko mpo te bokoka kocomprendre quels sont leurs problèmes et qu'est-ce que ça demande mpona korésoudre baproblème na bango. Restez toujours branchés sur votre chaîne Bayoka News Télévision. Nkombo na nga Hortense, mama Makengo Luzolo ya mboka oyo babengaka Hortense. Nazoteka awa, tozoteka banzinzi na fulu, baza na biloko ya kolia. Nayebi so salite oyo eza na aveni oyo impossible. Nayebi so nkombo nini ngai na nakopesa yango. Fulu oyo ewumeli pamba te, mai ya nie ya tio ya prison ekitaka awa, tozoniata banie, tozozwa maladi, bamicrobe, mbongo bakisi na bapharmacie ezosila biso kosila nyonso pasi. Kimia awa na nosa na fulu oyo kimia eza te, tozomona pasi ndenge toza boye, toyebi te suka na biso ti suka wapi. Bakonzi oyo tozovote, tozomona action moko bango bazosala eza te, toza kaka pasi na pasi. Tonyataka bamai ya banie euta boye, euta na tio, kaka tozonyata ngo na makolo na bana na bapapa na biso bamama na bana mike. Maladi awa, donc bamicrobe na bamicrobe. Directeur ya prison mpe bomeka okotela ye? Badossier na prison ekota ekota ekota, arépondaka na ye kutu te. Wana kutu bosala no papa eloko te. Donc nayebi te se kombo nini nakobenga bango. Donc bafoi eloko te, kokufa na kokufa kaka na. Mama, to remarqué la plupart mpe ya basalité, ah oui, bien sûr, ya toilette mpe ya prison ezali, mais la plupart ya basalité mosusu mpe, ah, eza peut-être bino mpe komona bapondu koma mpe ya mpe bino mpe d'une part mpe kosa mpe fort mpona kosala salo. Nga nanu ya liboso natelemi awa, tozwa barato, tozwa bakongo, tozwa barato na babiloko, tolongola fulu oyo nyonso esali nini, esili. Mais poubelle mpenza, esika population kobwaka ya kolongola kobwakela bango eza te. Tozosufri kaka na salite awa, donc tozopotana kaka na salite. Sikoyo par rapport ya courant to mpe mai, ezala nango bien? Mai namoni na mikolo oyo nde tozwi mai. Tozalaki awa kaka kitokimosi kutu baza bien, tokomaki lokola bato baza na kati ya mboka. Mai pasi, courant pasi, courant koloba no kutu te. Courant ti lelo ezalaka nango te, koto molili molili. Toza na kimia te, bakuluna na butu kokata bato awa, kobotola bato basaki ya mbongo, batelefoni na bambongo. Biso bamama na 5 heures, 4 heures bazobotola biso bambongo. Ka bakuluna mpe ka bana koto. Bakuluna baza donc ezala Bumbu, ezala Selembao, bakuluna partout. Nde toza toza na biso na kimia te, toyebi te population okofanda boye mpona nini. Kimia eza te. Bosenga na gouvernement to mpe papa Daniel Bumba aza gouverneur ya Kinshasa nini azolanda. Nga nakoki koloba na papa Daniel Bumba, papa gouverneur na biso ya Daniel Kinshasa. Bumba akoki kosunga biso koteya bakuluna na courant na basalite oyo elongo pembeni ya biso bato tozali. Ok. Eh, Merci maman. eh. Donc bino mo bomona déjà, bino bakonzi oyo bolandaka biso, je pense que bomona souci ya population oyo aza mpe na kati ya capitale ya Kinshasa, oyo aza mpe na droit ya kovivre normalement nde mutu nyonso avivaka na kati ya lupango na ye. Je pense que basolution ya kopesa yango, kozwa koluka ata tracteur mpona kokoka koévacue d'abord oyo, mpe kotala tuyau oyo euti na prison centrale. Directeur ya prison centrale, je pense que mpo ozwa baresponsabilité na yo afin que population oyo aza na nsima na yo wana bakoka mpe kovivre normalement, mpo toatteindre déjà awa kala mingi te période ya mbula. Tokoma déjà nie, déjà ezobima boye, ebongo soki mbula seke ekota ntina kati ya mapango. Donc tocontinue, tokokoba kaka sur terrain na kati ya compte ya batele réalité na biso na chaîne na biso Bayoka News Télévision, oyo tosengaka bino bosabonner, bopartage, bolike mpe botya bacommentaire na bino. Je profite de te saluer, tant appelle le mignon du barreau, maître Hervé Kapuku Kapuku. Tozo avancer kaka na kati ya chaîne na biso. Je ne t'oublie pas, toi t'appelles Adriana Mvuzi, Adriana Mvuzi, salutations à toi. Je ne t'oublie pas, toi t'appelles Popi Champagne, salutations à toi. Christian Konde na Canada, na bosani yo te. Yo babengako Olivier na Max Burudi na kati ya Paris, salutation na bino. Je ne t'oublie pas, l'enseigne designer Tekasal. Tozo avancer kaka na compte ya chaîne na biso oyo na bomeso apesaka bino toujours bainformation pour baréalité ya Kinshasa. Toza leo na kati ya Selembao, bino moko bomona ya oloba eza te, toza na kati ya Selembao, to avance. Olivier. Mpo oyo motu oyo azalaki na mawa, motu mpe ka ya mabele azalaki na mawa ya population ya koto, nde afacilitaki sikoyo biso ya kotongela biso pont wana. Ozomona mpo bamituka, bavelo elekaka, me na komona boye mutu ekoleka te, eza no kaka bavelo moto ezoleka Na bamoto. Mpo kofacilite bato mpo na moyen de transport na bakoya ntina ngambo wana, parce que ezalaki mwa problème mingi mpo bato baleka boye, surtout so mbula ebeti. D'ailleurs kutu omwa liboso na biso boye toza kuna na direction ya makelele, ozo comprendre. Bon, na mopanzi boye eza balabala mosusu babengaka Lukenga, esi ekole ezali babengaka Grand Collège Memo. Bon, mopanzi wana mosusu wana ezali avenue Ebila. Baveni nazotangela wana baveni kamwa, eza kamwa moke présentable, mais kote oyo ezaka force kaka ya mouvement azalaki na motema ya bolamu, asangisaki mwa nde mwa asalaki mwa moyene mpe. Papa, toza balabala nosa, donc tozo kote, toza na salite, eza makasi papa na ngai. Donc banie ya prison oyo ta baprisonnier elekaka boye, soki ezoleka ekota so ntina ata lopangu yo moko. Talaka balabala, salite, mbula soki ebeti, donc salite makasi. Bapapa bakonzi bayoka so bama balukela so solution ya balabala oyo mpenza. Toza na elanga metala balabala salite, mai salite mpenza, boye eza ma propre te. Siko bourgmestre ayaka ade? Papa, toyebi kutu bourgmestre ata toyebi kutu te, tomona ata bourgmestre te, ata député moko tomonaka motu moko te. Donc balabala kaka boye kaka papa. Donc bakonzi bayoka biso mawa, bosunga biso na balabala nosa, salite, mai ya niai ntina kati ya lopangu. Donc ata bato bafongoli badale euta prison ntina se, ata bino moko papa na eta tala biso likambo. Tala balabala fulu, mbula na ebeti te, tala ndenge ezali, moto tokoma su na mbula na bamai ya nie ya prison, donc pasi. Merci beaucoup. Merci mama. Mama, siko par rapport ya courant na mai na insécurité? Eh, papa, mpona courant kutu pasi kaka, toza mpe na courant te, courant eza yango kutu te. Mai nde yango oyo toyoki so mama ezobima, mai ezobima, mais courant nde eza te. Moko hier moko ekei, hier moko eye moko ekei, mai nde bino facture? Bafacture eyaka papa, mai nde yango bayaki ma mai ezobima, eyaka motuya, mais malgré bozwa courant te. Tozofuta courant te, mais facture eyaka, tozofuta kaka papa, tozofuta. Bongo par rapport à sécurité, ah bwana bino wana to basiate ezalaka te, la police aya te? Bala ezali. Bayaka te. Eza nango koto, ezali moyen te, pasi vraiment papa. Bako toza na insécurité makasi vraiment, donc leta likanisi ma solution mpona balabala oyo mpenza. Bapolisier bazobeta masasi na Bakangaka bakuluna te. Insécurité eleki ya na peni nosa biso embele biso bakoka misala bazonga butu problème. En tout cas, bon, solution. Merci. Loba, par rapport ya yo, par rapport à makambo eleka. Na biso, kaka ndenge bayebi makambo ya courant na mai. E mai tokomi. Lokola courant eza mpasi sikoyo mpona kuluna nde ezoleka. Chef du quartier azalaka te po akipesa rapport na makambo etali. Chef du quartier bango balekaka na bango. Bourgmestre apa yaka te. Badepute mpe bayaka te. Badepute omoni nini eloko wana esali biso lokola nini depute saute mouton tomoni sikoyo lokola depute aleka te ale atikela biso bongo ekomisi biso problème. Donc bada po abima te yango wana. Abima te yango atika ndenge wana ekoma lokola fou. Ok. Merci. Basoda bamiyibi kobetebeta masasi mpo mapamba basoda oyo. Donc faut bachanger basoda bango. Bon, omoni mpo na makambo etali basoda, mais en tout cas nakolobela bango baza bamama, mais basiate ezali. Omoni neti kote o cardinal na avenue Nsele, ye moto ye nde kuta atinde kimia awa, atie kimia po awa ezalaka mpe moyen te elongo na biso oyo biso tokotala makambo wana mpona kotiaka na kimia po banda cardinal ya avandisa te. Cardinal ezali commandant oyo asimbi susiate na biso ya avenue Nsele. Nana explique bino na biso bino avenue elandi eza ekole babenga Grand Collège Memos, bisika nga mona otangisa, nga atangisa na professeur na sous directeur ya discipline wana. Alors avenue elandi nde eza avenue Ebila, esanga mona avandaka. Sikoyo avenue sikoyo elandi oyo après avenue na biso eza avenue Ntsele na Point Chaud, esika cardinal akumbi oyo babe cardinal nde nde aza commandant oyo avandisi makambo kote wana. Bon, elongo na biso na baops na biso second na biso v David, ye mpe moto aza na nsima cardinal, bazokamba biso na bangiama biso toza wana nde bavandisa sécurité wana. Soso totele mopanzi oyo po kuna na bokomi te nosa Makiona Matondo ko point chaud moko mpe ezala batia wana esika ye moko papa Blaise Malimba ayaka na baelema na ye atiaka po wana. Mpo nini mama na tracasserie ya bakuluna ezaka makasi koto emikita kutu te, bakutu te bakaka esili, etikali kaka mwa 4 bato mo 4 petit mo bazwa na bamachete ya sika, bazouta bakota ya likolo na bakota balwamba, bakota balwamba kuna bazokitaka boye mpo baopere na basecteur na biso kotola 4 wana nde sikoyo baolukisama mpo bazwama mpe kaka. Bon, à part ça, bon, bapetit na biso moko moko bon, est-ce que ceci? Oui, tu comprends déjà pour aussi. Mais sécurité, ça déjà. Sécurité. Système. Continue kaka, tokitaka bino mwa bomona vraiment sur terrain lelo na compte ya baenquête na biso. Tosalaka kaka en sorte kopesaka bino toujours bainformation sur baréalité oyo esalama niveau Kinshasa. Lelo toza na kati ya avenue Nosa oyo eza avenue principale ememi euti prison centrale de Makala oyo ememi ntina point ya na pont na mai ya Makelele oyo bomona déjà bino moko. To ya niveau ya salubrité emati makasi, population ezokoka te beti lokole. Sur ce qui concerne salité oyo directeur ya prison azo meka kozwa solution te oyo gouvernement bopesa bango solution mpo te kala mingi te tozokoba déjà na période ya saison ya mbula tozokoba bino mwa bomona tozonga tokomaka ti wana reste branché mpo tozobetaka vraimen bamasolo qui concerne l'avenue principale ya prison centrale de makala donc toyebaka mpe ke population eza kote oyo mpe na nsima ya prison oyo babimaka nsima ya prison awa donc bomeka koluka ensemble ya kopesaka bango solution sur ba makambo etali vraiment insalubrité au papa na biso Daniel Bumba yo moto otelemelaki ba coup de poing sur la salubrité je pense que babiloko ya kolandela d'abord yango oyo donc toza avancé kaka. Donc euh, bino moko bomona déjà que no avenue oyo kaka tozalaki wana yango eza na continuité nango ezokende ntina point de chute nango na mai ya makelele. Donc avenue oyo bomonaki ya esika tomoni lupangu basalaki film ya la vie est belle, esika bomoni prison Makala, donc avenue yango yango e continuer kaka bino mo bomona toza na point de chute déjà, tochute maleme maleme na kati ya tronche ya biso, maleme maleme tochute maleme maleme mpe toinforme bino, totenir bino au courant sur ba réalité oyo esalema na niveau awa ya Selembao, particulièrement na avenue Nosa, avenue ya prison centrale ya Makala. Donc bomona déjà tochute de peu en peu. Je profite déjà de te saluer. Toi, on t'appelle l'inspecteur de la police, le tigre de la police, inspecteur Malumalu Lutona, de salutations à toi. Gilles Hoffman et docteur Cisco Nabosani Binoté, l'architecte intelligent, l'ingénieur architecte intelligent, lui on l'appelle Jordan Badi Kelekele. Salutations à toi. Namona mbala moko, lui on l'appelle l'artiste Jigel Poulou Poulou. Donc namona rien, namona mbala moko, hein? Leader américain Kissinger, salutations à toi, bon retour là, na Kinshasa. Donc, euh, au moins déjà, tokomi déjà na point de chute na biso oyo eza mai ya makelele. Bomona esika avenue euti, esika avenue mpe esali nini esuki. Je pense que babiloko azwa solution yango ah déjà tokokoka te mais toa na choix te, zolo ezobloke mais toa na choix te, bopesa solution mpo te bandeko, mpo te bana oyo bazovivre awa bazala pe en paix na kati ya mboka na bango. Donc tochute déjà de peu en peu na kati ya tranche ya biso oyo ezalaki lelo les réalités. Nakobakisa eloko moko. Donc euh, oui. Ouais, nakoloba omoni avenue Nosa eza avenue oyo ekenda sango oyo bomonaki place tobandaki na place tokomi na place tosuki esuki awa. Film La vie est belle basalango na avenue oyo. Prison centrale wese nango mai nango ya nie eza na avenue oyo nde eyaka soki esangani awa. Mai oyo bozomona boye euti koto ya balalu mbinza kuna likolo. Okay, boye mbinza. Baipene boye. Okay. Nde koleka na pont oyo Fatshi auti kosala na avenue Landu esangisi Selembao na Kaluka. Po wana vraiment bato basepelaka nango makasi. Félicitation na mokonzi ya mboka, mosala kitoko. Parce que ndenge ekei bongo tout droit ti na pont ya Kitambo, bana poto boyebi pont ya Kitambo. Pont ya Kitambo tolakisaki l'autre fois oyo ezalaki bloqué. Kamba oyo nde ekebo yango nde ezalaka na se ya pont Kitambo wana, eleka na pont Kitambo nde bima ekenda GB, ekenda Bagombe ti ebwaki na fleuve. Kaka mai ozomona oyo. Kaka mai mpe ya banie yango nde ekendaka ti fleuve, mai oyo kaka ozomona. Donc c'est ça. Elle wana eza ngamba Kaluka, elle oyo ngamba Selembao. Donc bino moko bomona ya rien à dire, tokomi déjà pratiquement na suka ya tranche ya biso oyo tozalaka toujours sur terrain mpona kotenir bino informé. Bazosouffrir, baza na pasi, courant pasi, mai pasi, insécurité epai, nzela moyen te, tuyau ya toilette ezo déranger, tozo atteindre déjà point de chute ya saison des pluies. Donc je pense que nyonso wana il faut opesa solution sur bamakambo oyo etali bamakambo mpo eza vraiment kitoko te en tant que congolais to vivre na kati ya capitale na bapasi ya boye. Donc tokomi déjà na suka, restez branché na kati ya chaîne na biso. Donc tokopesaka bino toujours ba information na temps réel sur les réalités oyo eza na niveau Ya Kinshasa. Restez branché pour bozwa sur ya koyoka, kozwa mpe bainformation ebele ebele. Donc tokomi déjà na suka. Salutation ya bato nyonso baaccompagnaki biso na mokolo ya lelo. Salutation à toi, celle que j'ai toujours appelé à tout seigneur, tout honneur, maman Odette Mbouiti, la mémé de Gabriela, Odelia, Talia, Ryan Gabwa. Salutation na bino, salutation ya bandeko nyonso ya mesana na kolanda biso. Cédric Wata na Paris, na bosani yo te. Na kati ya Canada na namonaka Joe King Kingwaya, na kati ya États-Unis namonaka Virginie Materazi Bukasa, moninga ya Zren Zambota Buka, Lawson. Salutation na bino nyonso bozalaki ebele na kolanda biso. Bomesana toujours na kolandaka biso, na kotia bacommentaire, na kolike mpe na kotia basuggestion na bino. Numero na biso, comme d'habitude, bomeka kobenga biso si ya baproblème, soit ya conseil ya kopesa, kopesa biso. Bobenga biso na numero na biso plus 243 97 0018 151, plus 243 97 0018 151. Karine Poutou, nabosani yo te na kati ya Kasavubu na Lisala. Je ne t'oublie pas, toi, on t'appelle déjà Jaël Matoala, la cadette de Matoala, Mima Matoala, bozaki vraiment ebele na kolanda biso, pour partager pe émission na biso, pour esala bien la famille Gabo en entier, tokomi na suka ya tranche na biso. Aristote Kekola Kekologie, je ne t'oublie pas. L'artiste, artiste Gigel Poulou Poulou, na bosani yo te, donc namonaka susu, leader américain pene pene wana. Bozalaki vraiment ebele na kolanda biso. Toi, je t'oublie pas, toi, on t'appelle Mariana Kachama. Mariana Kachama, boza vraiment ebele. Dondi Mabiala, Chilove Mani, bozala toujours branché po so tobandi kotanga, tokóma ti lobi. Tokomi na suka. Ciao ciao, l'ingénieur Babouka Basu, merci mpona mosala. Donc on est toujours sur terrain na compte ka ya batélé réalité na biso. Ciao ciao, bye. Monsieur, babino bino bolongwa. Ça va.